Lisolo ya pasi likambu ya kokamwa papa oyo esalami bongo na Congo Brazzaville azali directeur ya compagnie moko songolo kasi ye abota bana plus de 4 na mwasi na ye to éviter qu'est-ce qui s'est passé soki akomaki na ba doute et pas ya mwasi na ye to ndenge nini azali ko exiger asala bongo bana test ya ADN ayeba soki wana bana na ye to bana na ye te eloko ekamwisi biso bandeko ye moko ayena ba instrument oyo bazwaka bongo ba salive pour akende kosala test ya ADN. Qu'est-ce qui a poussé papa oyo asala ba test ya ADN? Mama dekona ki ndenge nini? Azwa ki soupçon wapi? Akanga ki mwasi na ndenge nini? Est-ce que kosala test ya ADN wana eko traumatiser bana te et pe si pasi yango likamto kosolo lelo awa mbutu mbutu koti na famille. Ça est là. Vous n'allez pas toucher à ça. Vous n'allez pas toucher à ça. Votre papa ici, c'est qui? Moi aussi, je vous ai mûrement. Voilà. Maintenant, viens. Ne produis pas les enfants seuls. Viens empêcher moi de faire ce que je vais faire. Ce que vous avez dans ma casse, il y a encore aussi ma. Oh, voilà. Ne prenez pas ça. Non. Moi aussi, je suis votre maman. Ma, écris ici. Hein? Non. Ne touchez pas. Prince, écris-moi ça. Ne touchez pas. Hello, Nangana Loba Izali que Hello Kaliboso. Test ya ADN eza pona confirmer paternité ya tata pona mwana soki ye mutazali donc papa ya mwana to géniteur ne balba na lopoto géniteur ya mwana wana. Alors eza bien pona vérifier que eza penza ya solo tata wana ye tata ya mwana. Mais eza na mwa ba point négatif nango oyo ke ils ont bien pensé. C'est-à-dire nini. Ce qui par exemple papa a décidé à ça la test à ADN. Bon, problème est peut-être ils allaient pour azo na confiance à maman ti. Azo confiance à maman ti que moi nana ko ikozala peut-être ya yi. Tam sou maman suspecté maman zaki na ba relation moko extra conjugale na mobali to mibali mususu to azaki mo mobulu pendant quand oyo bazalaki na ye na ta ya conception ya mwana. Alors yango senga ke batu mususu akomati na niveau de décision wana asa la test wana. Mais test wana sikoyo tant basala yango il faut que mwana mu troisième personne azana kati oyo iza mwana yimoko. Yoza na problème na mama mais yeba ke mwana pe azali. Loba par exemple ce qui mama ayebisi mwana ti bien mwana ayebi likambango te wana peut-être bosalongo na âge moké wana peut-être indikanango bien mais ce qui mwana ayiko yeba likambwana to mwana akoli ba yebisi ke basala ki o test paternité na papa na yo oyeba na soki papa mutabota yo ou bien yete et puis ça c'est traumatisme na mwana. L'Afrique est en retard sur le plan développement. Pourquoi? C'est parce qu'on nous cache des choses. C'est pourquoi dans le pays Afrique, Mali, précisément dans Bamako, Basali Bongo, centre de formation en sorcellerie. C'est-à-dire que dans le centre, Bako Bandako démontrer qu'il y a des Africains, Ndoki, Kende Kuna, Bosandoki, développer Bongo Afrique. Il y a des films en reportant. Ils ont la carabatang, ça rabat tout kindo kindo bala mikeno. Voilà, yango basali yango pen Afrique. Est-ce que ils allaient malamu, ils allaient bénéfique pour l'Afrique, ton dengenini. Bakobo yango to bakondima parce que dans Mali centre on a déjà ezali. To kozo ngloka émission ya lelo. Si les histoires racontées dans les aventures d'Harry Potter sont de la fiction, le centre de sorcellerie de Bamako est lui bien réel. Cette école, qui est la première du genre au Mali, vise à pratiquer et enseigner la sorcellerie à qui voudrait le faire sans aucun tabou ni aucune restriction. Tout ce qui a mis l'Afrique en retard, c'est mystifier les choses, cacher les choses. Donc il faut démystifier et transmettre ces secrets. Voilà ce qui m'a donné l'idée de construire ça et que tous les grands
sorciers de l'Afrique vont se retrouver ici pour transmettre les secrets. Est-ce qu'il est important pour nous les Africains en général, particulièrement les Congolais, tout cela recours à l'authenticité pour nani topé sakabana biso ba kombo ya mboka te? Est-ce que yo no zali wana mwana na yo zali la kombo ya mboka ba papa na biso ya kala ba bandaka kopesa biso ba kombo zali significatif kombo o elakisi eloko kasi lelo ekoa ba Georges ba Janine ba Kingani ba kombo français? Est-ce que un français a kopesa mwana na ye kombo ya Mambweni? Est-ce qu'un Chinois a coupé sa moelle à Kombo ya John et Bandi Ndengenini? Donc on va faire une émission ya Lelo. Est-ce que nous honorons nos ancêtres? Pas vraiment. Est-ce que nous donnons à nos enfants les noms de nos ancêtres? Pas vraiment. Rarement. En fait, lorsque vous faites cela, on vous pose la question, mais qu'est-ce qui t'arrive? Pourquoi est-ce que tu as donné un nom africain à ton fils? Moi, j'ai 3 enfants, mes 3 enfants ont un nom africain et souvent, je suis sommée de m'expliquer. Pourquoi est-ce que tes enfants ne s'appellent pas Paul, Isabelle et Pierre? Pourquoi ils s'appellent Mouswele, Tamou et Kiamouya? Et je pose la question, mais pourquoi est-ce que je leur donnerais des noms français puisque je n'ai jamais rencontré de Français qui donnent des noms africains à leurs enfants? Vous voyez? Et si je produisais un Chinois et qu'il nous disait que son nom c'est Pierre le Grand, nous serions choqués. Nous penserions que le Chinois a un problème identitaire et mental. Na République démocratique du Congo, précisément na Kabeaka Mwanga et pas wapi ba papa to ba mikolo ya village batindi message et pas chef de l'État. Tshisekedi wa mulumba udi mufumu bulabe uvumushieji bantu bale mbajilonda to uvumwambane watu waketa bukalenga kubyanza nibanu hesha mashinyi nibanu hesha makuta nuje bintu abi mbyajitunga jeno eji Yaya tolingaka conseil la Bible mingi ba pasteur bokota batuna nzambe bokota. Est-ce que savez-vous qu'il y a une Bible qui existe comme nango Bible des esclaves, Bible oyo ba colonisateur ba utilisaka pona koya ko mater biso tago ya colonisation? Est-ce que to kantra to Bible plus que Mindele? D'ailleurs, Léopold dit à l'Obakiango, quand vous partez en Afrique en général, particulièrement au Congolais, au Congo, n'apprenez pas ces gens-là à connaître Dieu, puisqu'ils connaissent Dieu plus que vous. Mais, vous savez que le royaume des cieux est pour les pauvres, non pour les riches. Et c'est difficile à être riche, et au côté, na royaume des cieux. Pour la nini, bozo ba bloko na bango, bango batikala bango ba pauvre, boko sa bango ndengo wana. Bible on a badai ko utiliser ezali Bible des esclaves. Est-ce que yo Bible otangela kabatwana o comme ça mundu kinayo eza Bible des esclaves to ndenge nini to kozongela ka na émission ya lelo. La Bible des esclaves. Une exposition à Utrecht aux Pays-Bas en 2023 a remis en lumière ce qu'on appelle la Bible des esclaves. Tous les passages évoquant la liberté et l'égalité ont été supprimés dans cette édition qui date du début du XIXe siècle. Cette Bible devait servir au travail des missionnaires britanniques dans les colonies de ce qu'on appelait à l'époque les Indes occidentales, de l'autre côté de l'Atlantique. na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende. Mbote na bino bandeko balandi ya radio Lokoye télévision bisika nyos tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité bozali ko continuer ko pesa programme oyo radio Lokole masolo et pa wapi to kuta na kapona ko solo la makambo zali ko leka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala kombo na ngai Fiston Pelende lelo mokolo ya samedi
week-end bandi, bon week-end à tous. On va que le père Moussala proméate, papa Alexis Mbote na yo, na lobaka chaque fois to beta ka masolo awa pona ko pene bino. Ezali émission ya éveil ya conscience. Boyebi makambo moko ni ba to lobaka avant to banda émission et comme habitude pour yebi yango to ko yebisa yo sala kaka angele. To lingi ata ko perdre abonné mo côté à Radio Lokole. To ko ono to ko perdre il y a 2 abonnés à Radio Lokole, ba teli bon poisson na Kinshasa, ba kufa ki pour aller un petit poisson te yango to insiste à chaque fois benga biso ozwa 2 graines na yo ya anti-poison pour se protéger pour mabe ekoti eskoyebi et puis to partager so ki bali boso yo omona biso yeba ke komona ngai ezalaka tata pelende na lingara benga tata pelende ya to boyi makama ko mindele te yo to ko pe awa benga ngai tata pelende so ko benga na téléphone oui tata pelende boni na ko sepela makasi ya to beta ka masolo oyo pona ko nuire batute pona ko bebisa comportement to pe ko bebisa ba famille batute ko ridiculiser batute kaka pona ko sunga esika ndeko akoyaki yo okoyate esika pe ndeko alongaki yo olonga yango na senga karawe ya o partager. Peut-être émission à lelo et sungi yote tango yo ko partager émission oyo e ko sunga ndeko moko songolo esika moko pakala. Est-ce que okomi yango tokendaka nango ndengo wana ozali na Ituri, na Bunia, na Isange, na Katakokombe, na Buenos Aires, na Paris, na Luxembourg, na Suède, na Norvège, na États-Unis d'Amérique, na Brésil, na Mani, partout, tala émission na bino yangoyo et bandi. Toko beta lisoro ya ADN oyo e ningisi mokili bongo na Congo Brazzaville pesi pasi. Tala kaka ozalaka la mwasi na bana na ndaku bayebisa yo bana wana bazalaka ya yote ekopesa ndenge nini papa azwi traumatisme aye na biloko osalaka ba ADN azwa ba salive ya bana akende bongo kosala test e koma kiti na niveau nini papa koma niveau sake ayokaki alembi. Il en avait marre yango akoma na niveau wana ata akoma ki na niveau wana. Est-ce que procédure oyo papa saleli yango ezali procédure ya malamu et bimisi bitumba ndako ko sakate mama bandaki koboya? Est-ce que abanda koboya poani si elle était trop sûre que bana basali ya tata wana abandaki koboya pona nini? Peut-être pe aboya ki po méthodologie manière to façon oyo papa yaki yango asepela ki na ngote yango to kobeta lisolo wana lelo to kozala invité spécial oyo makambo ya ADN wana très bien ye ako expliquer biso kasi ya mboto ko bakuna tika to développer moi des 3 makambo oyo moni bongo na sommaire toko batali boso na makambo oyo etali Bible des esclaves ya batu ebele ba komisa Bible o Bible oyo munduki na ngai yango nde munduki na ngai ozi Bible olale ozi Bible oteli kola mbetu wana est-ce que wasoki ndoki aye amoni Bible akolia yote est-ce que vous avez dit que qui peut passer la Bible? La lobité que la Bible n'est pas sainte, mais je vous informe qu'il y a une Bible au Basala à l'époque, Bible des esclaves, Bible hollandais, bah utiliser pour mater biso na katia Afrique. Yango ba utiliser yango pour la colonisation ba coloniser biso. D'ailleurs dans le baki yango na ebandela roi de Belge roi Léopold II boye bitan basali conférence de Berlin en 1885 je crois. En fait, c'était le partage de l'Afrique. Et en réalité, tu as vu que conférence voilà, ils ont partage l'Afrique, mais partage la RD Congo na biso. Tango Bazoki Congo démocratique na biso wana roi de Belge quand il a envoyé des missionnaires atenda ki ba missionnaire bazaki ba missionnaire solo mais bazaki ba mbila bayaki na boule moko boye yango monaka babengaka badobenga yango ba mon père po ba yebiki no père asali mutu a botio okoto saye no benga yango ba père o père akoloba yango de oyo ezali yaso okolanda po papa azali papa oyo botio okolanda bango ba beba missionnaire comme nzambe ya likolo atindi bango nzambe ya mpungu atindi bango yango moni ba kosa kibongo ba koko na biso tango aleko kende Léopold alobaki nini roi Léopold n'allez pas apprendre aux Africains là en général Congolais en particulier Dieu puisqu'ils connaissent Dieu ba ebi Dieu plus que vous ba ebaki yango mais là ça bango makambo ba oui béatitude wana il faut te revoir en gros ça sert à solo to ya lokuta Bible wana Bible des esclaves ta la Bible otanga ka l'église ezala ka Bible nini
Oui, c'est vrai. Bah, longo la page, je me suis sauté pour la sabine émission. Il y a commencé que Chine Goutou a sali Bible oyaye oyabino yezolaki criminel. C'est le moment où on va passer. Il faut botter les mains. Bino so bakamoza inutile pour bandi ko telema. Bo telema bo senga ngambongo la gouvernement pour na autre la prière na stade de martyr kuna guerre ici là. Oh, qui vous dit que la prière peut finir la guerre? Non. La prière seulement ne finit pas la guerre. On doit prier, oui, bien sûr qu'on prie, mais on doit se préparer. Naba arme pour autodéfense. Même si on veut négocier avec qui que ce soit, on doit d'abord avoir la position de force. Naba arme on nous craint. Babanga biso lokola c'est ba neko banga biso ya maréchal Mobutu. O ba neko na tchaka motema na ngala ba beret vert. Comme niveau les gens vont nous craindre. Est-ce que comme to solika kapembe? Alors, Bible wana la lingota la Bible esclave ça l'état la Bible utilisée dans l'église na yo c'est la Bible nini la Bible wana quantité est belle ba longo la ya bomba ngombe msusu va continuer peut-être ko utiliser ngo sans le savoir ba changer ba écrit dans la Bible esclave et ça la ka ndenge nini to penio suivez. La Bible des esclaves. Une exposition à Utrecht aux Pays-Bas en 2023 a remis en lumière ce qu'on appelle la Bible des esclaves. Tous les passages évoquant la liberté et l'égalité ont été supprimés dans cette édition qui date du début du XIXe siècle. Cette Bible devait servir au travail des missionnaires britanniques dans les colonies de ce qu'on appelait à l'époque les Indes occidentales, de l'autre côté de l'Atlantique. Elle leur permettait de maintenir à leur place les esclaves qu'ils entendaient évangéliser, tout en tentant de prendre soin de leurs âmes. Le texte de cette version des Saintes Écritures, publié en 1807 à Londres, pour le compte de la Society for the Conversion of Negro Slaves, une organisation qui avait pour mission d'améliorer la vie des esclaves africains qui travaillent dans les lucratives colonies des Caraïbes de Grande-Bretagne. Cette Bible était donc largement révisée pour les besoins de la cause. Il manque dans le volume 90% de l'Ancien Testament et la moitié du Nouveau. Tous les textes appuyant la servitude sont en revanche maintenus, comme celui qui appelle les esclaves à obéir à leur maître d'un cœur simple, avec crainte et tremblement. Les psaumes, ces écrits bibliques qui expriment l'espoir d'une délivrance de l'oppression, font aussi partie des grands absents. À l'inverse, les passages relatifs à la loi sont systématiquement maintenus. Il ne reste actuellement plus que 3 exemplaires de cette Bible de l'oppression. Ces volumes rares Totika na kaka na situation ya bafricain pour na koyebisa yo boye est-ce que mama boyebi pour na nini Afrique ezali ko développer entre parenthèses est-ce que ce puisque to bungisi identité na biso to nini on doit revenir na identité na biso par exemple d'ailleurs Mobutu avait essayé de revenir à identité na biso c'est l'authenticité alongo la ka kombo après moi je me rappelle encore à cette époque là ba kombo ba fiston la guitare fiston c'est quoi? Bah comment va Roger ça la guitare Roger c'est quoi? Bah comment va Vital ça la guitare? Bah comment va Félix et le moi qui n'y a surtout et comment qui Pelende Lwakalingindi Tshisekedi Ndosimao Mambweni Kinzamvouete et Konso voilà parce que bah combo ana ezali na ba signification biso atoya tozo ba kombo na biso to lataka ndengwa to perda identité na biso. Alors je crois bien il faudra d'abord pour namboke kende to sala recours à l'authenticité au botimwana pesa e kombo ya mboka ozali significatif ya ce que je vous dis c'est vrai tala peu de pays africains oyo ba garder nos identité la bango wana au moins ba pesa ka bana na bango ba kombo ya mboka yango identité continue à être identité. Est-ce que commis on combien Landa par maman Azoloba. Est-ce que nous honorons nos ancêtres? Pas vraiment. Est-ce que nous donnons à nos enfants les noms de nos ancêtres? Pas vraiment. Rarement. En fait, lorsque vous faites cela, on vous pose la question, mais qu'est-ce qui t'arrive? Pourquoi est-ce que tu as donné un nom africain à ton fils? Moi, j'ai 3 enfants, mes 3 enfants ont un nom africain et souvent, je suis sommée de m'expliquer. Pourquoi est-ce que tes enfants ne s'appellent pas Paul, Isabelle et Pierre? Pourquoi ils s'appellent Mouswele, Tamou et Kiamouya? Et je pose la question, mais pourquoi est-ce que je leur donnerais des noms français puisque je n'ai jamais rencontré de Français qui donnent de noms africains à leurs enfants? Vous voyez? Et si je produisais un Chinois et qu'il nous disait que son nom c'est Pierre le Grand,
nous serions choqués. Nous penserions que le chinois a un problème identitaire et mental. Vous voyez? Mais nous sommes tellement habitués à être en, décalage par rapport à nous-mêmes que ça nous étonne même plus. En fait, ça nous paraît normal. Je suis sûre qu'il y a très peu d'entre nous ici qui ne portons pas de noms occidentaux. Pourtant, nous serons les premiers à dire que non, nous ne sommes pas des Occidentaux, nous ne sommes pas des Européens, nous sommes Haïtiens, nous sommes Africains, nous sommes Guadeloupéens, et pourtant nous avons des noms d'Occidentaux et ça ne nous gêne pas plus que ça. Je parlais à une jeune fille, elle me disait, moi je suis libre d'avoir le nom que je veux. Mais non, on n'est pas libre, ça nous est imposé, nous acceptons ça en pensant que finalement c'est universel, que les noms européens sont universels. Moi je pense que on ne peut pas usurper une identité. Oui, mais attendez, il y a une époque où nos parents, quand ils venaient faire des études ici, ils francisaient leur nom, enfin, pour passer, pour que ce soit plus facile. Ce sont là des complexes. Leur posait pas de problème. Ce sont là, Madame Djeki, des complexes qui nous ont été légués par la colonisation, parce que les Africains sont convaincus jusqu'à aujourd'hui, en 2009, que porter un prénom africain, c'est porter un fardeau. Dès lors qu'on a mis ça dans sa tête, on a du mal après à changer. C'est comme un ordinateur. Une fois qu'il est programmé, tout se fait systématiquement. Je pense que tout part de l'éducation. Le prénom ou le nom influe sur l'enfant. Si vous appelez votre enfant Sundiata, que vous lui expliquez qui a été Sundiata, je pense que il aura une certaine conduite. Le véritable problème, c'est que nous voulons vivre avec des cultures d'emprunt. Je vous donne l'exemple du Japon. Le Japon est la première puissance technologique au monde et la deuxième puissance économique. Les Japonais sont les peuples les plus traditionnalistes au monde. Hein? C'est pas parce que la modernité n'est pas incompatible avec sa culture, avec ses origines. Moi, je ne rejette pas en bloc tout ce que l'Occident peut apporter à l'Afrique. Ce n'est pas cela le débat. Le débat, c'est un problème d'identité. Pourquoi est-ce que quand les Européens vont vivre en Afrique, ne changent-ils pas les prénoms? Et ça fait 400 ans là, ceux qui vivent en Afrique du Sud, ça fait 400 ans, 500 ans qu'ils y sont. Ils portent des prénoms européens. Les Afrikaners ne portent pas des prénoms africains. Ils s'appellent De Klerk, ils s'appellent Terre Blanche, ils s'appellent, je sais pas moi. Ils assument leur identité. Pourquoi est-ce que l'Africain devrait renoncer à sa culture au bénéfice d'autres cultures? Est-ce que vrai ou faux, l'Afrique est en retard pour le développement? Croyez-vous que l'Europe, l'Amérique, l'Asie, qui se sont développés, comment développer la culture n'est-ce pas? Est-ce que croyez-vous que la Chine s'est développée à cause du christianisme? L'Occident s'est développé, bien sûr. Est-ce que c'est à cause du christianisme? Tout qui va puissance nabango entre parenthèses maléfique ensemble. Yango va comment développer? On a évité si c'est vrai ou c'est faux. Mais grand boignard, grand sage, il y a Afrique. Ils se sont dit, non, on va commencer par les Mali. Na Mali, c'est le grand centre de la sorcellerie. Et pas grand centre de la sorcellerie. Et pas banda ko apprendre de la sorcellerie africaine. Et pas bengi sorcier nyon surtout Afrique. Sangana pour na basa eloko ya kitoko Afrique et se développer. Toyoka kayango bandoki ba voyage à la potion yango n'est-ce pas? Azuki poso yangu ba koti akomba mona poto. Est-ce que poso yangu ba wana ba koki koti yango comme la moité comme ça magie na biso et comme ya makasi. Est-ce que croyez-vous que oh mndele ba sala biso za ka magité tala c'est quand na bara pa na fandi mo na studio mais vous allez comme na monde entier. Les allez magité Nazu avion, na côté avion en Afrique, mais matili kolo li bende matili kolo ezo koyate et kitipe et la destination. Ezali magité, bateau mouné li bende et tambo likola maiti e komi. Ezali magité, est-ce que ba mindele ba tia magina bango ensemble ba développer yango, yanga commande ngwana si les Africains veulent faire ça. Bokolo banini, ezali kindoki, ezali magie to bokobo yango. Na ebité, tala centre ya sorcellerie oyo bandoki nyonso bakuta na Bamako na Mali pona ba développer Afrique. Eza kitoko to eza mabe. Tala kunteki, tala kumamba. Suivez. Si les histoires racontées dans les aventures d'Harry Potter sont de la fiction, le centre de sorcellerie de Bamako est lui bien réel. Cette école, qui est la première du genre au Mali, vise à pratiquer et enseigner la sorcellerie à qui voudrait le faire sans aucun tabou ni aucune restriction. Tout ce qui a mis l'Afrique en retard, c'est
mystifier les choses, cacher les choses. Donc il faut démystifier et transmettre ces secrets. Voilà ce qui m'a donné l'idée de construire ça et que tous les grands sorciers de l'Afrique vont se retrouver ici pour transmettre les secrets aux futures générations. Cette initiative malienne est une façon pour les Africains d'accepter totalement leur culture et leur tradition, loin des appréhensions que les colons ont de ces dernières et qu'ils ont réussi à insérer dans les cerveaux de la plupart des ressortissants de l'Afrique. Ce que je sais, c'est que la culture africaine et traditionnelle africaine devrait être démise en ce moment. Nous devrions nous y atteler pour essayer de rassembler les Africains à construire leur continent et à conjuguer le même verbe, parce que ce qui est plus attrayant, c'est de ressentir que les Africains peuvent parler le même langage, surtout quand il s'agit de la culture, de la tradition. La plupart des autorités traditionnelles africaines pensent que l'exemple malien devrait être copié sur le reste du continent. L'idée malienne est une idée à copier dans le monde. Je l'ai vu aussi à Eswatini, en Afrique du Sud. Parce que quand vous arrivez dans ces pays-là, vous vous rendez compte que la culture y est encore au niveau de la base. Les sources de la culture africaine y sont encore. Selon le professeur Mamadou Babounian, célèbre marabout malien considéré comme le pape de la sorcellerie africaine et initiateur de ce projet, il est question, à travers ce centre, de libérer le potentiel magique de l'Afrique. Cette idée s'inscrit dans la logique selon laquelle le développement de l'Afrique ne saurait passer par des cultures empruntées. Tolongwa na Bamako na Mali to Kendebongo na République démocratique du Congo, précisément na Kasai, plus précisément na Kabeyaka Mwanga et pa wapi papa ya village bakoko ya village ba pesi message pa mokonzi ya mboka ba lobby en ce qui concerne province na bango partout na batini message pa mokonzi ya mboka ba mande ko ba bichiluba boko interpréter biso na ba commentaire wana landa ba kolo ya village Kabeyaka Mwanga. Chisekedi wa mulumba udi mufomo bulabe uvumushieji bantu kabaye mbajilonda to uvumwamba ne batu wapeta bukalenga kubyanza ne banu hesha mashinyi ne banu hesha makuta nuje bintu abi mbyajitunga jenu eji kati kanu lekedi bukalenga pa banshito kali batu tokula ne ba mwana tujini kanyinga nyinga kamwanga keto akakashima toni kundekelu bana betu bonso batwaji batuli basungula mwa beu bonso bwani mbabi kuitani biko biko baji bubayi mbaye kuja makutu baye kuja ni mashinyi balekera bukalenga panshi mumesa achije umanene twetu wetu jumomo ngani amuchilombo yanka yenda base bangani base natera katwena ni senatera mwa moto anibyo bibivuita amubyo bibivuite bibidifanye mafa bivitabunyi bizimalo adi bamba mumesa manena base natera mwa bachivuita mwene kamwa na sho nene mwabe nuke mwene kamwa ikala muchije kwa twakwile batu kala betu eta ma societe batu futa betu bimpa deze mijum kajichinyo amanchani noso munye di mundela kango so uvu senateur si wenu tunuense mundela kango si wenu wakubilamba mene munuense le biabuni ba mene ba no amu voter no ba mu honorer ndio ba no ba voter ba kwawo ba jibaka mutrayer singu sena kibanu no fikile chinji bon so katara kabe baba manya bobo to wale bobo ye mundele kutu mutu balonyi kaba buba donga kala sa kwa tama plo mwana wa balmawo bijya mukuru wa mujuru babidi mubyenda 50 bijya mukuru wa mwele libiko 50 abendesha mundele katu bamanya twetu bwana balonyi balonga mwana boso ababaye kufuila machine baye kufuila falanga babenga jija agent sekedi wa mulumbo ufuila bo kwamba ni nuje bintu ebikajino lama bukalenga mbalekela bukalenga wa machine wa franc mumesa mane na mwomo bashi chiro mundela nyewe na wa do ambe banso bavo bansungu na mo député mo ka territoire kabeka mwanga njino ele chido ngo kajika no nyinga la jito bwara chemfoto kama senato kaji mu maro sanfo mono laya mu bioso bimfo me mono laya njinga zebishi njinga kaji bo bonso bato basungu na bonso ab ngwachini mbabengo musungu da montanye bananga makuta babengo bwala bwa kukalugo ngo tayina jitunga ya territoire wetu kabeka mwanga
donc ka bantu ba nungu aba tuli baba kene bikole bwalo mbatu nyingala chibikole bade tete bonso aba tuli baba nyingala mbatu nyingala chibikole atene baba soka bejeto bwalo bobo na bafobika na mwishi bakutera hiri bobo chilombo banu enzo tubijito twandu safuku mbashi chilombo mbashi chilombo nja mundele uye mwe kale penda foto kapenda momwe muvu wamba ni toko kabeka mwanga kuyepa ku societe kubunye kampada kabene ni shida tu kabene ni nzembo tu kabene ni mai kadi watu wakuile mumesa ali mulu momwa ngani amuchilombo ngayenda chilombo musoma kumesa kubwani chenda musiyantiye chenda mukumva biji bantu ba mwambili pinde nalo kutoa kuile wambani lelu ndai kukabeka mwanga nuye kwela nzembo ndai lelu kukabeka mwanga nuye kubenzele byafu kampande byafu kansanga bati bavo munabi bafatokana munjira uyile lwakatanga uyile lwa ku Afrique du Sud ababele mu byumba yabo donc nous réclamer mabe mundela kama mundela songa lumeu ikale ye mu boite musena yemu ikala mu mwana ujitalala kuikala George kubate bitabu kukale bune jitalala tuamba kabidinne gouverneur ikala kabunji uri afeo tuvutuamba kabidine kalonji ngani bana banyinganda munai kalonji Jean-Claude kalonji ikala venda ni gouverneur ni musena ni ji mundeleo tuvutu fete jitalala patu diko to ba fete ba gouverneur ne ba sénateur tudi banyinga lala tudi twamane amunzambi akwashe chilombo watu fete betu njila tu fete takabuje bana bamuna kabuje ngwa bamuna manze mbutu kare betu mufimi bana balonga bi balonga bekala bajilekelele kasumbu kamalenga chilombo mulelenga yenda bobali basambo Chilombo bashi jumu uri mutumbisha na niyo ngambani kasumbu kamalenga mulelenga yenda baje bobali basambo kaji patu ditoku kuwa kabi tutane mu banka ngo betu batwambira babu twambira ni kabunyi mufitabulo bubana de kadi buji inga yenda bantu babunyi ba bisamba byonso ebi nibajinga ambo kumushinda kaji mvije mukulu wa mwakwile yanjande amusungile yeye mu malwenda wonsu unjumuka chimwa danje yeye mujumu wenda kaji bantu baje tujibasungula baje bayebwa kusungule petu wakutwa kwele bwa ni societe kana petu mutentoro kabeka mwanga mu province wetu akasa oriental bantu boso de basungula kaba kutumanya to bwana koso kaba fumu bokane kaba fubanisa de muntu bwa duto kaba fubamanya bani ku territoire kabeka mwanga kuje bantu kuje mijumu yitu jibwa kutuma ko bantu bikala benza mujumu bana bikala badonga pabo bikala pabo bajilekelele to apa tujite to kukasubika akakoli chilombo chiseke kasumbu kamale ngene ngene sambo zambo mudulu amupanjile njini abenshi chiseke gudi mone biseke yoso jomwelele meshe mabiye ikala afo ulo bwa kumushebeno kwe ujasa we wanka yebo songa limeu wo mujim kubangile kumubutu toni mutubile tonswe utumwashishe tulasa ko mujimanganya utumwashishe hospital tulasa ko mujimanganya uvu mumanyeni mukongwemu mudisankara 5 territoire nganya tolongwa na village Kabeyaka Mwanga to kende sikawa boye to zonga tokene na Benin pai wapi un cultivateur papa oyo akei na bilanga osala bilanga po alesa mwasi na yena bana kasi to ebite akutani na mbiska to benga yango ambiska de to ndenge nini ye akutani bongo na gorille ba bundi na papa ngo pasa makasi ye ba villageois mais gorille panzi ye elongi ebi go so beti ombata bida beti mbata longo le poso epesinga ipasi mais ba villageois ba réussir ko kabula bitumba wana ba blessé pe gorille sokotali gorille yepe azoki makasi otali papa là elongeza pour être na yebi papa là il va encore être en vie et pesinga il passe ya kosakalate. Vous le savez, on ne peut pas vous proposer ces images là et vous allez malade te bakile équipe mais on a besoin ya image wana kende bongo na groupe Gold Radio le coller to poster yango kuna to poster gorille wana to poster pe na papa ndi balongo elongi pe si passe ya kosakalate be ba bisu badi koloba jalousie papa on va être azala ki na ba problème yango basdele gorilla kindoki babusu babino été ezaka jalousie po asalaka babilanga na très bien ba yokele likunia yango basindi gorilla asala ndimo likunia oyo ya yango na ekolobaka pire azaka susute pire akoma pirate okoyeba te mutuni na koina yo est-ce kokomi tala papa obasali mabe et pas gorille yo so mona gorilla uta na zamba kuna abima tina mukilisika batu basala kabilanga et pesi mutuko swa
moi tout ba commentaire za mingité pour salami na Congo démocratique mais na Bénin mais oye bien ngo zali émission fait à conscience to pesa comme information africaine nyon surtout à wana radio de Congolais parce que c'est pas seulement les Congolais qui nous suivent, c'est tout le monde qui nous suit. Lingala oye comme langue internationale ba ko kabiso partout les pesi pas si papa ba longo lié pour so oye longi so ko mona yango yo kende na groupe God radio le Congolais to au sein privé au komona yango. Na même ordre d'idée, nous allons que le Canada Londres, qui est un jeune garçon, soit à 17 ans, soit à 18 ans, un Rwandais, Oyo Abomi Banami Satou, il y a anglais, Mindele, la photo de Awa, mais je ne sais pas si la régie peut nous diffuser ça, mais je ne sais pas la régie si elle est prête, elle peut diffuser la photo de Abomi Bango et pas un sujet rwandais. N'a évité qu'est-ce qui s'est passé, l'histoire, je n'ai pas maîtrisé. Il y a un autre qui a collaboré dans ma cassité, puis si passe, alors, et puis si Koyo, British, Kanda, Tomboki, Balobi, Africains surtout Azonga et Païda on a nengeni. On doit faire la répartition des choses. Batu obo kanti ki baza batu malamu. Bango tele bosene ba contrat bozo akaso mutabwa kingunda na Angleterre kuna akende kofana na Rwanda. Bomoni ndenge bazalaka. Tala bonne ya 17 ans 18 ans. Pona bango mbeli loko bongote ko boma eza loko bongote. Est-ce que bokomi ça kaka avertissement pour babatu oyo bwana comprendre bango bazalaka ndenge nini to soli pembe ce qui va british ba yoka te bo interpréter bango est-ce que bokomi c'est que bien voilà to occuper les sous solo moko boye ntaba baloki soki mutu so baki mutu baki ntaba na ebité abomba na moko imbale et ça mi la grand katanga on n'a pas de pression parce que va to ya to ngaka précision ali kamume to ko zonga li susu pour to préciser le quartier bango et ça la mi ndenge ni to ko zonga pour te informer pour ça maté to ko zonga to ça l'investigation to zo kutu famille abana wana mama na bango papa na bango o bana bakufi est-ce que ba mona ki ntaba mutawo bana wana to mona ki mutu pour tabango ba su ba diembi ki so diembi ki sus et faut ba lia ile ko la shawa ba tabana azali mutu to ali ndenge nini et rappeler ngali solo ya noko o to peut-être so nani noko na biso nani noko baluka ntaba tile noko na ko boya hotel ko tambola ko ntaba ko te bakaboy noko nani noko bosandi kambute mais solo wana ntaba to ko zonga on va vérifier ce que ça vrai to ko zonga la yango pour na to pesa bino di solo voilà. Voilà, on me fait c'est qui noko Roger, Piroger, noko Piroger tikala ntabati lelo na nuka to suite noko Piroger te. Soka zonga mutu, to zaka ntaba, so to information noko Piroger, to ko zonga lisusu. Voilà. Autre chose à présent, to beta lisolo et pesinga i passe makam oya ADN ya. Il n'est pas bon que l'homme soit seul, il n'est pas bon que la femme soit seule. Oh libala libala euta kina nzambe oh libala ya boye esengo na likolo libala oyo libala ba misusu baza na kati bazoko linga babima bakende libanda o baza libanda bazo envier bakota na kati ya ndako na ebite yaya mwasi na yo oyo bala na ndako ozwaki ye wapi soko ozoki mwasi na bar soki mwasi na nzela soki wapi soki mwasi bandi ko sala mbilinga komitungisa mate ko senketete ko silikate po yeba esika soki mwasi na ye na lobite ke basi so bazoka na bar basi so bazaki bandumba basa babe parce que basi so basala ki Chelsea na circonstance to mona ba Chelsea ebele pe akoma pe basi normal batika musala wana mais ça kaka mutu na mutu mususu pa ali mwana ya ndaku mais Chelsea akosakala te to sala kamo ko na Afrique du Sud ya to ko betela oli solo wana et pa ya pi mwasi abengani mobali oyo asomba bandaku pona mwasi wana asomba bandaku acha mwasi à l'aise na ndenge nyonso tu mwasi abandi kosala kaka ki Chelsea boye abandi ko babali banda aki ko kosala mbali makampa mbila mobali bachaye libanda mobali sikoyo antela moyete ndaku na ye aketi na niveau ko kosala mobali makambu na mbila to kozongla lisolo to ko beta yango en bonne et due forme ko yoka nkasta to ko bikuna te to solo makambu ya ADN lisolo ko to ko betela yo euti bongo na Congo Brazzaville. Papa Bogomona wana image oyo to tsaki bino extrait na bande to ko tchengo ezali histoire vraie ezali extrait vrai o Bogomona wana papa on ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé mais a commis na ba doute
et pas il y a moi si na yeke bana oyo basali bana oyo na bota et ça la kandenge nini pour et comme maintenant niveau wana papa comment na ba doute ndenge nini papa tellement doute les kaki na yebi to soki ndenge papa ke ko soit ba bloko wataka ba salive wana pour la ko sa ba test aye na ngona ndaku bana 4 yo yaka soit alegi siko azo ba salive pour que ko sa la test ya ADN papa yango ba lobi atali cadre ya compagnie moko songolo ex-directeur, topé directeur, beaucoup l'andabino moko abro yoka kande ya kosakalate a investir bena bana wana ba yebisaye bana oyo baza bana yote alors andima ki yango te pour la confirmer ye moko yaki tango ayendengo wana yaya ala bloko wana acha bana o bataka para basandi va soite bata pour ça test wana ade mama zoko ndimate papa ina o na lingne ba soki bana o ba sa bana yo ka mama tek bana o ba sa bana ngasi mama bana ba sa bana ya yo bien sûr yo sa test adente parce que o bota ki ba mais papa alinga yeba soki wana ba sa le bana ye mama azoko boya mama ana ko boya point est-ce que mama oyo abanda ko boya pona méthode o papa utilise ki pona koya ko so ba saliva bana ezala ki ya mabe to ndenge nini bon soki pe mama pa ko boya soki ko sala ngo et que moni ki basa bana yo traumatisme bana ba ko banta ba ko papa oya wangana kabiso e ko so la mwa mabe na mutu ya bana kasi basi ba mama o na ndako na yebite bino bozo ki ndaka libanda pona nini soki papa azana problème bo pikili ki ba okundu ba zote konsokuna ba minganga bazali ebele luka ba minganga boko salisa yo zalaki na mwa kope na yo libanda o bozalaki bo lingono ya bo mwana bo lingono nga ya bo mwana ko mama oya 50 bana ko la bo lingono ya bo mwana ya bokomi oyo tusalaka émission moko le pesa solo ko sakana te alors oliga ka bolingono ya bomo te pour alatika ka osiko komi muduso komi ya mwasi ya muduso mais yo ozozongela bolingo ya libanda ya combien de femmes combien de couples oyo to monaka na kati ya ndako wana mobali ya botaka kantara bana bazaya ye nzoka bana bazaya yete d'ailleurs to standard de mission à confrère mususu wana nga epesaka nga pasi mama botaka ezaka bana nyoswa mama botaka bana abotaka so bana 4 bana 4 wana nzoka bana 4 wana ata moko te azalaki ya mobali oya ye ya ndako bana ndako mama botoka zemi libanda azokosela papa na koto yango epesaka bilinga okota bakanza ka legion bomona bozana la quartier moko contre omona mwana banani wana akona elongina mwana banani oyo mais baza famille morote okomona boye mama banani oyo na papa banani ko bana ko tricher alors moi epe oyeba ezate ndenge ADN ezalaka fréquenté omona mwana biso moko ata famille wana bazaka elongina mwana biso yo zara elongilo wa mwana biso te boyene kuna tala kuna yo comportement oyo ese ya bana biso te nenge to landa makambo makasi yango papa pesa ki mutu ko so avant na ba invité to sur le makambo wana et pesa ki ngai pe passe nga tala ki quelque part il y avait un couple kaka makambo oyo nango na bite eloko ni epusaka ba papa ba ko na niveau ADN c'est-à-dire que kondima ba mama esinyo kisaki mama ba ndimbilinga mbilika makasi pese créer doute pour apparent na ina vérifier doute wana créa papa akenda ko vérifier soki moi à cause comme 21 ans a une jeune fille de 22 ans déjà à sa colis ba kenda ba ça la test ADN ebima batala boy mwana wana ya mwasi aza ya papa wana te aza pe ya mama wana te et pesa mbaimba ya kosakana te baye ko monter filière nzoka bayibaka ba changeaka bango mwana na hôpital to betaki lisolo no to lakisa kibino ndenge nini bayiba mama à l'hôpital salaka angel loki baka eza légion na bakambi ya ADN oyo esalaka lelo ko moko benga na boss na komona ngosusu yango test ADN basala ngo pe pambate eza bato mususu a société test ADN et mara bien te ils ont dit soit moi papa wana te soit moi papa wana mais ils ont maladie mo so maladie wana test ADN simbarate tout ça la ka angel ba mama to ko mata niveau ya ko pousser ba papa te ba sala ba test ya ADN pe ko sala bien te ezo pesa mutu ko soya ko sakarate ya talika bu oyo papa a commis terrasse tala niveau wana ya
papa ko bata niveau traumatisme aya abalo sa ba test ADN. Alors la dernière image c'est image réelle. Bitumbe bimina suka wala po mama lingite mais papa lingi. Maman lingite pour la nini. Kota bitumba to rochela wote talaka la moi bandende za kia so bitumba to kati pour la violence te na régulation à YouTube. So le full image nege de bitumbe bimiwana to rotene na ngona privé to ko tia ngona groupe Gold Radio Le Collège. Je répète, groupe Gold Radio Le Collège, c'est-à-dire groupe où le soutien, il y a télévision, puis radio Nabino. Yo, c'est la groupe Radio Le Collège, mais on l'ingrabat de la image. Est-ce que la image, wana, bah, tu n'as pas, c'est un mégat. Et c'est un méga, bah, data, bah, Wi-Fi. Quand on a groupe Gold Radio Le Collège, on soutient la chaîne où il y a Bino, pour au moins la image de tout. Est-ce que commis, c'est que bien. Suivez. Hein? Et si c'est ce mélange, je comprends. Ça n'a rien à voir. Ah. Même si tu as mangé tout de suite là, c'est zéro. Même si tu as mangé tout de suite là, c'est zéro. C'est quoi ça? Hein? Vous n'allez pas toucher à ça. Ça est là. Vous n'allez pas toucher à ça. Vous n'allez pas toucher à ça. Votre papa ici, c'est qui? Moi aussi, je vous ai mûrement. Voilà. Maintenant, viens. Ne produis pas les enfants seuls. Viens empêcher moi de faire ce que je vais faire. Ce que vous avez dans ma casse, il y a encore aussi ma. Oh, voilà. Ne prenez pas ça. Non. Moi aussi, je suis votre maman. Ma, écris ici. Hein? Non. Ne touchez pas. Prince, écris-moi ça. Ne touchez pas. Voilà bandeko balandi boti kolanda histoire pardon image vidéo oyo papa wana azali ko c'est la ça vidéo vraie c'est des fiction c'est des films papa wana azali ancien cadre na compagnie moko pétrolière na Brazzaville ko ça histoire ça na Brazzaville. Alors elo pesibiso mutu ko soit pour na nini papa akomati na niveau ya kuya ko ça la test ya ADN wana. Oui c'est vrai so to moni milinga te et sengeli ko ça test ADN mama bali ko boya pour na to moni image mama ali ko boya. Est-ce que maman ali koboya po procédure oyo papa yeli ezali mabe to maman ali koboya po aye bibongo likambo nakoyamba po na bino sika boye to benga ya komi habitué ya émission oyo ezali bato o ba sage émission o ba ko éclaircir biso so que sika pi to suki ye kombo na ye papa Roger Ndosimao azali bongo ya baloya tu pa avocat so komi na Londres olingi obwaka ngunda na Royaume-Uni mbangu te benga biso to kopewa numéro ya papa Ndosimao asunga yo a orienter yo boni yo ko ngunda na yo pona ngunda esimba yango to ko yamba epele po azali na connaissance ya makambu ebeto so makambu oyo ADN po epesinga imoko mutu koswa papa Roger Ndosimao mbote na yo mbote tata pelende. Merci beaucoup tata pelende na ligne bobenga nga mingi tata pelende ba boki voilà papa Ndosimao benga tata pelende nga benga tata pelende on a pris le terre pour kombo ya mindele kat na biso tata Ndosimao voilà au moins les vidéos autant les vidéos na biso ensemble to moni yango papa wana alinga que ça teste ADN Hollande histoire wana yebisa biso qu'est-ce qui se passe et comment à niveau nini que Bobali akende ko ça teste ADN est-ce que ça là important ko ça teste ADN côté positif nango na côté négatif ezalaka ndenge nini malobo mboka yo. Merci tata pelende depuis balandi nyonso ya Lokole TV et radio Lokole TV elo nangana loba ezali que elo ka liboso test ya ADN eza pona confirmer paternité ya tata pona mwana soki ye mutazali donc papa ya mwana to géniteur ne balba na lopoto géniteur ya mwana wana alors eza bien pona vérifier que eza penza ya solo tata wana ye tata ya mwana mais eza na mwa ba point négatif nango oyo ke eza bien penza te c'est-à-dire nini soki par exemple papa décidé à ça la test ya ADN bon problème ezate peut-être ezali po azali na confiance ya maman te azali na confiance ya maman te ke mwana ana koyi kozala peut-être ya yi tamsu maman
suspecté maman zaki na ba relation moko extra conjugale na mobali to mibali mususu to azaki mo mobulu pendant quand oyo bazalaki na ye na ta ya conception ya mwana. Alors yango senga ke batu mususu akomati na niveau de décision wana asa la test wana. Mais test wana sikoyo tant basala yango il faut que moi na troisième personne azana kati oyo iza moi na yimoko yo za na problème na mama mais yeba que moi na pe azali loba par exemple ce qui mama ayebisi moi na ti bien moi na ayebi likambango te wana peut-être bosalongo na aja moki wana peut-être et likanango bien mais ce qui moi na ay koyeba likambwana to moi na akoli ba yebisi ke basala ki o test paternité na papa na yo po yeba na soki papa mutabota yo ou bien yete et puis ça suko traumatisme na mwana donc papa vraiment abudanga ke naza makila na été tout ça bana msusu to monaka o mona na papa libela surtout ce maman za motema mabende baba msusu basala ki bana baboya ba papa alingaka yemoko donc et ça la ki mwana akoma na traumatisme pa okola na ngope o na tata libela donc ba point wana eza ndenge wana. Ok, mais sikoyo ekomaka niveau nini ke doute kota epai ya tata et puis procédure na tout ça na ka vidéo totali wana procédure wana papa ndenga yaki avandi wana azo sa chemo ka pesa mona yo tchaso est-ce que procédure papa ke na ngwana ezali procédure ya malamu mama otali vidéo wana n'est-ce pas otali vidéo wana naza oui Nathalie naza la kati ya bureau mais nazo landango voilà donc maman azo boya kwa tu que maman boya wana maman aza fautif aza guilty to ndenge nini ezaka pa maza fautif te maman aza ko l'intérêt pe ya mwana azo tala lelo tata ozala tata na ete yo otika sokolo bokinde otika mwana aza okangamana mama azala mama pour mwana na balwa na so Kongo mwana na pa mama to matriera po kaka mama mutatambola na mwana alors tant maman ndo tambola na mwana mama zo boya sikoyo ke mwana tigala na traumatisme c'est-à-dire ce qui papa zaki ayete o pesa mwana mutu pasi ko bebisa donc mémoire ya mwana alors ce qui peut être papa azali aye mais papa a cotisé les loko wana et ça la bien dit donc yo papa okoki zoate yo mona na force na yo opesa sachet mona tia soyi oke na ngona ba docteur tout ça non et ça na procédure mobimba ekoki ko salamela de façon que et pesa mona traumatisme té pe moi si payer moko aza na traumatisme té parce que ceux qui vont continuer vie bolingo na mwasi wana et que au memie na banzela oyo esala bien te kutu basi musubala ke au salisi test ya sida mo so awuti aux résultats à Monica zani bien akoma na moi kana mo moi traumatisme mo pourquoi ba kotinga na nzelo yo na nga bien me ba meminga boy tout ça bon ça ponga pena mi batela donc ils ont des ningwana il faut ba nini ya osali lango parce qu'il faut ozape soin ya moi na penda za na kati wana total qui vidéo moko ça ne concerne pas vidéo autotier sika mais vidéo ça qui pas histoire vraie oyo couple moko boy babota bana 4 babota bana 4 et pareil maman bana ko tricher libanda ko sort petite sœur ya mobali nda kende ko découvrir que belle sœur naie a trichaka. Alors, tant que et comme basala makambu ya test ya ADN, basali test ya ADN, bananyo surtout 4 ata mon côté à la paternité ya papa wana. Siko soka la ki yo la place wana. Mariage ko kufa, okubwaka bana wana, to ne po bana si ba kol déjà ba ko moi mikolo déjà ba 15 ba 17 ba 18 ba 20 déjà. Okubwaka bango to kondimaka ndengwana o continuer comme étant papa na bango parce que yo mto kolisi bango la kawana. Merci tata Pelende. Et lo aliboso futo yi banano awa ezali ko ba redéfinir la paternité de l'enfant et du père pour son enfant. Nani azala kolo mwana. Donc eza opinion ya batuna batuto mutu na mutu.
kolo mwana azalaka mutu oyo te aye a inséminer mwana na kati ya nzoto ya mama eki abandonné akena ye atiaki kaka akena ye mais kolo mwana azalaka oyo apesi mwana vie, c'est-à-dire na conception ou bien mwana botami abandi kopesa mwana soin kobokola ye tina nenga koli ye wana kolo mwana wana selon conception na nga bien opinion na ngai donc na question tuninga soki ngai nazaki na mwasi oyo ke abotaka libanda abando tromper ngai lelo test à paternité et au salama écoute na olinga pe salama penza te soki tozana biso pe bien na olinga te salama po bana wana automatiquement eyebani ke baza bana na nga même ata na balwa na biso ya Congo l'état yebi ke mwana wa abotama na kati ya ndako ezala za mwana ya likangu ezala ta mama zwaki na mibali misusu mais tant que ngam na bokoli abotama na kati ya ndako na nga l'état apesaka droit ke tata wana nde tata ya mwana donc ils en ont wana pour vérifier na ba continuer biso pa l'état ba pesa yo eloko nga na ebisio ki ils en ont wana donc nga soki ezaki neti ngai bana na découvrir que bana na baza bana ngate na ozoba toujours ka bana ngai bana ngam na kolisi bango bakoli na bayibi tata musute a moins que tata et maman amema bango pa tata wana o bango ba yebaki ke aroza tata na bango akenda otika bango na ba mesa na yi wana epesa mobulu ata bana na bakoli nde nini bavana na tata na me balingaka ete ba olingete pe ba otika avec osalisa ete ba reconnaître jamais mais ce ba yebika ke o tata na biso tika bango bakola ndengwana eza problème te ba tata na bango. Et moi conseil d'aba couple oyo ba ni kosala makambo ADN ata ba moni yo conseil ba onso mobala moni moi si azo soupçonner moi si na ye ke akitshaka libanda conseil au conseil ko pesa nini au conseil ba ngba ke na ba test ADN to baluka moyen mususu. Bon ngai na sala mambo ba passeport ya bana oyo bande na biso bazala na poto bakinda tukinda Congo biso nyo surtout au tiki mwasi okena Congo ou bien Angola ou bien Congo bazabili ya Afrique en général uboti na mwasi mo kuna uzongi awa il faut ça la mwana na passeport pour ça la mwana na passeport ba pesa passeport il faut convaincre banglais que mwana na aza mwana na yo de banglais sikoyo baleki ba français na ba belge na ba européen mususu na côté wana na matière wana de bakanga pena et mutu singa na kingo ki yo moko sala effort na ba document o la biso ke mwana oyo aza makila na yo aza mwana na yo poto pese passeport na ba tamusunga na sala mwana pe mutaye aza na mwana ya mwasi ne pe à côté na kati ya liste to saleli to passeport pe ba pesi pe mwana ya mwasi naza makila na été pour anglais abandana na ba document soko pesi ba document na yo eza au grand complet ba même na ADN te pour ADN eza lokola elo moko suicide donc muta akoyepe ko miboma na mona bat na batanga na sala déjà na mona batu soki misatu boye ba vina bango beba donc mon fils alobi kité moi non ndé to calculer ba date banda yo oloba ko kitaki Congo to bandi ko compter ko calculer to yimona ke mwana oyo aza mwana na oti yoza père na été alors ba pesa sko moto choix ba obligé moto te ba simbi passeport na bango balobi soki olingi okosa test ADN soki okosa test ADN il faut ça là on a centre na biso link yango yo lien yango yo quota sala réservation comme ça au sala test ADN kuna pe na Congo biso pe to na batela biso to tinda et hôpital on peut tinda kuna ba sala pe mwana bango hôpital ba tinda résultat to so ba tindi résultat te to ba ke ya solo pe na confirmation mwana azaya yo. Donc système oyo immigration ça laka na mona ngo izalaka très bien mais na o sepelate ba tuba kumara na ba idée na o sala ba tester ya ADN pour ba soki mwana a mwana na ye d'ailleurs vient ngadios vient ngajisi ngadios ngadia ngadios mwana timbela ba mbwenge alobake on dirait na sketch mo kwa sala kalobaka ke na Angleterre biso na poto
ceux qui batouva balobi ba sala bana ba test ADN ba tate ba mabale belé kokufa. Ce qui est vrai. Ce qui est vrai. Alors to aussi ngaka ke ba famille et koma responsable batouba zalaka la bolingo entre moi sina mbali moninga kosa moninga te sur monique. Moi c'est ngate na bo talibanda donc au kiki sur za na posa bo continuer vie na moi sina oti na suka o basi mususu pe les gana ngwa o ndi manaye ke amubana na bota ba mingi te asengi abota moi bana mususu abakisa po ba ko ma famille élargie na famille na bango peut-être ce kan dimi na c'est bon pas de problème mais ils ont vraiment blo mo penza biso ba africain to ko landela ka penza ti moi na nyoso abotem na kati ndaku na yo tant que o sombela miliki alia biloko na yo ko latisa ye dans un mwana na automatiquement loba mama ne baba ke yimtalaka ayeba tata ya mwana ne abebisa eloko ngo abando ko bebisa mutu wa mwana aloba na mwana ke tata oya za tata na oti awala na kana ndi ibibi mais sinon sens là en tout cas il faut tata considérer mwana nyoso na kati ndaku ne mwana na ye de tina osala test ezana ngoti. Voilà, je crois que le message et les kits attendent aussi Mao. Toujours entre parenthèses, parce que les bandes d'émission na tranche na biso sur la makambuya livre des enfin la Bible des esclaves. N'ayez pas makambuya tradition mingi. Est-ce que aussi au cas de la Bible des esclaves? Bon, et ça si j'ai mon comment m'occuper mon nene. Bible des esclaves, oh ba kolo ba ne ko utiliser pour na combattre ba africain. D'abord, Bible est un maloba en Zambie, est un sainteté. Au ko sala association des idées entre elo ko moza positive na elo moza négativité. Donc ça la mahati. Bible ko za la Bible ya esclavité. Ce qui Bible ko il fait la Bible kaka Bible tout court. Donc bon Bible peut-être tous on a cadre ya neto loi et Bible o ba ila biso ya ba chrétien mais quand on a la Bible, il y a un livre saint. Maloba moko il y a chaque société. Au Bible, peut se totalement bien que la généralité de Bible au doigt nango. Il y a un moment où ba chinois, ba on sa ba Bible na bango, banglais déjà ba sa la Bible na bango, Louis II, ba sa la Bible na bango ya konta awa, ate sa ile koka na Bible mais na ba Jérusalem pe ba Bible Jérusalem ezali, de ba na ba komana na Bible na bango. Alors, il faut que la bonté pour chaque société, chaque pays, chaque nation, normalement, il faut azalana nzela na ye oya landaka pour akomati pata Tanzambie. D'où nzela wana il fait la peine la Bible na yango be ma komi mo centre na yango. Donc ko sela la Bible oya batu musuté. Pourquoi? Parce que religion etambolaka nzela mo na langue. La culture. Yo sikoyo toloba neti par exemple biso toza ba congolais. Neto ba congolais boye toloba langue na biso o biso to itina mingi. Ezalaka lingala toza pe na ba Swahili toza na lingala ba Kanza toza na ba Tiluba toza na Kikongo tout ça mais mingi ebani ke tolobaka lingala entre biso na biso. Mais langue o toloba lingala ezali mwana ya Kikongo. Donc vraie langue na biso o penze boti ba langue wana nyoso ba Chiluba ba nini ezali langue lingala. Donc euti na lingala. Donc Kikongo. Tant toza na terre na biso eza Congo, toza na mbongo na biso Congo, bilongo na biso nyoso surtout eza Congo, voir ba soso to benga ba biloko ebele na kombo ya mboka ya kombo ya mboka na biso. Po kombo na ya Congo, yango kombo oyo biso ba koko na so ba tikela biso kombo ta Tanzambie. Kombo ni zala na Congo, ni ba koko na so ba tikela biso. Donc mundele akoki ko imposer biso te que non, bolongo le loko yo, bando benga ona kombo biso to bengela na Tanzambie pa na biso. Ezala raté. Ezala raté. Donc nzela oyo ba chrétien ba tambolaka en tout cas na opinion na nga pe na opinion ya ba koko na biso eza nzela o biso to ko landa te o eza erroné nzela mo ya bien te. Voilà. Na kati ya religion na biso il faut retrouver o benga nzambe na kombo na langue oyo ya sainteté o biso to utiliser pour na religion. De ata to ba lingala mais langue ya religion ya Congo ezali Kikongo.
Et c'est ça. Est-ce que c'est important pour les Africains en général, particulièrement les Congolais, tout ça, le recours dans les Combo Nabiso, les vrais Combo Nabiso, les Pelende, les Dosimao, les Tshisekedi, c'est important. Cela va jouer pour le développement de Mboka Nabiso? Ça peut jouer? Les alliés trop importants, mais ils sont essentiels. Ce qui se comme à niveau ya komona on keza essentiel abandi ko zonga ti yemo ko omona ke mais eza na important na longola kombo ya Roger mais eza na mopena tina moti na kangama na ngo so otambola na kombo ya Roger eza na mopena lote parce que naza na kombo na nga oyo ya bien oyo penza ya culture na nga ya Lunda Mandosimao ya wana kombo na nga oyo ya culture na biso donc Roger oui, ils ont une signification. Patrick, Suzanne, elle a dit l'autre. Mais comme on a besoin de Mboka, il y a un fait très important. Mais il faut qu'on ait la base. Pourquoi idéologie? Il y a raison dans la combat nos étrangers, né Mobutu à Salaka on a 77. Et ça là qui pona bazong la idéologie ya bokoko na biso. Donc tout bando koye ba bobiso. Pour tout comme batu mususu, tout comme ba alien, hein, tout comme ba alien. Otambola oza mukongo, oza congolais, mais nous oza mundele na kata nzoto nayo. Et ça va rater jusqu'à niveau ok. Et ça ba congolais mususu, ba lui-même lingala te. On va aller bazo le banika français, alors banika anglais. Bon sikoyo, anglais soit autour nayo. Yo za mutawapi. Origine na ngeza Congo. Mais anglais mutamaele. Ouais, européen maïe la hauteur à aucun moyen le bas. Bon, ce que yo, aux ba anglais ou bien aux français, bien portugais, espagnol. Mais ce que langue où y a yo penda y a beaucoup d'habitants ma belle n'habitants ni. Oh bon, tout le bas lingala mais moi j'en parle pas parce que bon, la colonne a lingala té et ça sonne. Aux aliens. Vraiment. Aux monstres. Merci beaucoup, Papa Roger. Je crois tu reprogrammes une mission spéciale pour la Colombie, la culture africaine. Là, s'il y a une vie après la mort, il n'y a pas une vie, tu as une mission spéciale pour la co-expliciter Bandeko sur Bakawana. Merci beaucoup pour l'attendre, Papa Ndosimao. Allez-y. Nengana bakisaka omoni tango na lobela ki likambo ya liwa ba mo on a utilisé ki omoni âme eza na forme ya esprit mais eza mwela na Kikongo mwanda eza esprit bien que âme pesa na forme ya esprit mais kombo na ngo propre na Kikongo ezali mwela oyo uti na mo mwelo de porte. Mais mwela eza kokate. So mutaza koka benga mwela. Voilà, au moins sikoyo. Est-ce que bien? Est-ce que bien? Oui, na yebi ba mwela ya beach kobila tout ça ba nini. Wana ezali ba slang, hein, ba slang ba argot auto itizaka tellement bato ba melaka diamba na bato ba vana ba quartier ba inventaka ba kombo mingi ba inventaka ba mo mingi ba inventaka ba epuisango apatia ba ya ba mo ya Kikongo ozomona bazwango netango mutalo ba mwela mutwana za mwela donc mutwana azan lokola neto lo bana lingala mususu ke joana za esprit bazam amutu moko aza makambo niti ikuba makambo makasi aza prêtre ba koka ba prêtre joana aza makambo po ba mbulele kaka tango ba nani ba ndeko na biso ba handicapé physique o bazana ba vivant na handicap tango bando kinde ba Brazzaville atra ba parler na bango e bando za ba parler mo efanda bana lar po ba katsa biloko ofele bando ki futa ba mona ya wa bazaki neti ba grand prêtre omona mwela moko azana tamsu 3 momia kitoko ya pemba danger yokutu mutaye otambola na ba makomi balé mais ozata msu na chéri mo ya elongi tenga ma elongi mabe mo bugulu wala develo amba imba ozomota pourquoi parce que ba pese ba mo ba faire mo bwe ya ndo benga ba bongo donc ane mo na ina lo baké mo la la kisi kaka mutwana aza esprit aza danger. Mais merci beaucoup papa Ndosimao. Oui là il a ici amen. Merci beaucoup esprit papa. Eza mwanda.
Merci beaucoup, Papa Nosima. Je crois que la région nous fait signe qu'on a largement dépassé le temps. Merci beaucoup. On va encore revenir pour vous Merci beaucoup. Hein. Vraiment. Voilà, mesdames, messieurs, c'est avec ça que nous bouclons cette émission aujourd'hui. Je crois que ça vous a plu. Et la mission de Marambébélé, Papa Ndosimao, à l'objet Makabouébélé, on ne sait rien pour ça, l'ADN. Ce qui est couple et c'est la bino de tout le monde en anglais. Bon, c'est trust each other. Bon, ce qui m'a bien côté, les Kambouté, kasi vérité, il faut que la Kanako Senga. Bino, moi, si à Libala, ou Kende Libanda, Ndengenini. Ça m'a la mouté, ce qui est salami, Zouata, Yakosoana, papa, papa peut ce qui bolingozali a kokina ye kolimbisa pour une faute avouée est à moitié pardonnée. Et comme le niveau ya kosala ba adena public ndengwana et peut si passe parce que ndeko wana dans cadre ya compagnie a bosani que vidéo moni wana mwana moko de ali ko filmer vidéo ali ko filmer donc famille et katani pour na makambo ya boyi. Yo muto la biso ba ndeko soki ozana lisolo ko pesa biso benga biso opeta lisolo na yo to ko beta lisolo kaka ndenge olingi to beta yango soko lingi totanga kombo to kotanga kombo soki po boyi totanga kombo te to kotanga kombo te kasi komi tungusama te soki ozwi biso te tikela biso audio ya lisolo na yo to ko beta yango soki keso ya li to kozongela yo pona lelo to suki awa portez-vous bien santé de fer à tous hein chap chap et tchara. na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjo